Chers téléspectateurs de Radio-Télévision Puissance, nous sommes heureux cet après-midi d'être devant vos petits écrans pour vous parler de la part du Seigneur. Comme je vous ai dit, toute cette semaine, je suis avec vous pour vous parler sur un thème très précis, comment vaincre tes ennemis. Et vous allez me dire, pasteur, pourquoi vous avez choisi un tel thème sur les ennemis? Parce que je sais que chacun de nous a des ennemis, d'une façon ou d'une autre. Parce que Jésus lui-même qui était fils de Dieu, lui qui n'avait pas connu un péché, lui qui n'avait de problème avec personne, lui qui guérissait les malades, lui qui ressuscitait les morts, il avait tant d'ennemis, il y a les gens qui l'envoyaient. Et yango wana nalobaki que na kati na émission na biso oyo na matin nazali kopesa nazali kotalisa ndenge nini banguna bazali kati na vie na biso toyeba koloba ke autant que moto aza na bomoi azali kovivre azali kopema azali kotambola baennemi bakoki kozanga na vie na ye te mpe combat ekoki kozanga na kati na vie ya moto wana te autant que ozali kovivre mpona nini parce que tolobaki ke ya liboso bato bayinaka biso pourquoi parce que ezali mpasi mpona moto andima succès ya moninga na ye andima élévation ya moninga na ye andima réussite ya moninga na ye esalaka mpasi peut-être omoni ke moto oyo bokolaki na ye botangaki na ye bobandaki na ye mosala azozwa bapromotion azali kokende aka bango mpasi na motema epasi wana olie aluka elongi na nzambe akoyeba eloko nini esengeli kosala okomona ye abandi koyina moninga na ye abandi koyina ndeko na ye abandi kokombattre ndeko na ye akaka ye mpona nini kaka ye mpona nini oka parce que ezali mpasi moto andima succès ya moninga moto epe totalaki exemple ya Caïn na Abel ndenge nini Caïn abomaki ndeko na ye mpona nini parce que asepelaki te ndenge nini nzambe andimaki libonza ya Abel aboyaki oyo ya ye alors esalaki mpasi succès wana réussite wana élévation ya offrande ya Abel esalaki Caïn mpasi mpe asalaki nini abomaki ye tomonaki ka ya Saul na David ndenge nini bakendeki bituma bango nyonso ntango bazali kozonga mpasi bazali koyemba David obomi 10 000 Saul obomi 1000 élévation ya David esalaki Saul mpasi puis à tel point Saul abandi koloba ke etikali kaka bapesaki bokonzi soki bazali koyembela deja banzembo etikali kaka bapesaki royauté et puis esalaki motema mabe alukaki koboma David yango toloba ke ezali mpasi mpona moto andima élévation ya moninga kati na vie na ye ya mibale toyebaki koloba ke ezali pour na cause ya vérité tant moto azali koloba solo kati na monoko na ye azali koloba oyo ezali vérité kati na monoko na ye ezali mpasi bato bandima ye ezali mpasi bato bazala na ye elongo pourquoi parce que baloba ye alekisi alingi komona nini alors que la Bible dit que nous devons dire la vérité parce que Jésus-Christ est la vérité yesu mwana na nzambe so bayinaki ye mpona solo oyo ezalaki kobima katikati na monoko na ye ayebaki kobomba vérité oyo ezalaki na ye te s'il fallait kopamela bafalela lui le tombeau blanchi bahypocrite azalaki koyebisa bango oyo bango bazalaki et de même mpe biso lelo basala na nzambe esengeli te topakola bato mafuta mais esengeli tolobela bango vérité eloko oyo ezali vérité esengeli kolobela vérité ata azali partenaire asungaka mosala na nzambe apesaka makoki nyonso mais na ntango azali kotambola elongo bani ya liloba na nzambe te esengeli na biso kolobela moto wana vérité rien que la vérité mpona kozongisa ye na nzela et tomonaki mpona nini Jean-Baptiste mutuna ye katanaki parce que Jean-Baptiste alobaki vérité na Hérode alobi Hérode il n'était pas permis ozwa mwasi ya ndeko na yo Philippe autant que ndeko na aza nano vivant yo oza na droit ya kozwa mwasi na ye te et Hérode esalaki mpasi akangisaki Jean-Baptiste na kati na prison mais Jean-Baptiste place azalaki na kati na prison wana mokolo mosusu Hérode asalisaki fête na ye anniversaire ntango bato azalaki kobina mwana ya Hérodiade azalaki kobina wana asepelisaki Hérode ayebisi senga ngai eloko yo olingi ata olingi pouvoir ata olingi kibokonzi olingi nyonso na kokata ndambo na kopesa yo mwana wana kende kotuna mama na alobi moto wana vérité nde eleki kati na ye senga bapesi kaka motu basengaki motu ya Jean-Baptiste mpe Jean-Baptiste akufaki ayibaki te Jean-Baptiste abomaki te Jean-Baptiste asalaki lisumu songolo te mais Jean-Baptiste a payé le prix à cause de la vérité esengeli na biso tolobaka la vérité na monoko na biso quel que soit le prix oyo ekote biso mais vérité ebima kati na monoko na biso e ya misato toyebaki koloba mpona ntina etali divulgation ya basekret soki bato ebele bazali koyina biso lelo pourquoi parce que tozali kodivulge basekret na biso makambo ebele oyo nzambe azali kolakisa biso ezali makambo te mpo tokaba yango na bato mosusu toyebisa bango autant que ntango na nzambe ekoki nano te il faut attendre le temps de Dieu soki ezali temps ya témoignage te kotatola yango te bomba yango mpona yo ti mokolo oyo témoignage okoka okoki kopresente yango epai ya bato mosusu
Tu vas dire comment na 4 na livre, il y a Genèse, dans le chapitre 37, 18 à 20, comme il y a Joseph. Ndenge nini bandekone bayinaki parce que azaki ko divulguer ba secret ko ezaki yaye ou ba révélation ou ezaki ba vision ou ezaki makambo oyo nzamba azaki ko talisa ye ndenge nini ye azaki ko bimisango et pas bandekona ye et puis nyos wana sala ke bandekone ba se plana ete bandekone ba yinaye ba rejeter ba boire na libulu pe ba teka ye pour la vérité. Yango na lobaki lobi que ndekona ngai tango likambo ko kisamite tango likambo zana en cours il fallait garder yango parce que au créer combat moko makasi tout autour na yo ta ba yo ke mwana mwasi wana zali ko bala mobala zaka na poto mobala zaka boye mobala tangaka mobala zaka ba moyen na kat na carte batebele bakota fiti mwana mwasi wana azandumba mwana mwasi wana longola bazemi famille wana eza bandoki ko bala ete boye na boye il faut garder dans le secret na yo même temps vous allez voyager tiango 4 mabondeli parce que bato nyonso baza na kata kata bakobetela maboko pour la réussite na yo pour la victoire na yo pour na makambo ezali kosala yango wana il faut garder secret tomona na mokanda Daniel oyo nzambe azali koloba na Daniel ke makambo nga na lakisi yo esengeli obomba yango odivulguer yango te ezali secret pour na yo tina ngonga oyo yango ekosaaccomplir nde yo koyeba kobimisa yango c'est-à-dire que moko na moko kati na biso esengeli abomba oyo ezali secret na ye oyo ezali ba projet na ye oyo ezali makambo ezali kobongisa po ete ba ennemi bayeba koseleve kati na vie na yo te lelo tozali na baennemi ebele mpona parce que toyebi kobomba te oyo nzambe azali kotalisa biso oyo nzambe azali kopesa biso tozali kodivulguer yango na bato mosusu ezocreye bakomba mpe banguna ebele bazali koseleve kati na vie na biso mpona lelo teme na biso ya lelo tokoloba nini tokoloba bato bayinaka baninga mpona nini ezali mpona zuwa mpe bikunia donc pour la haine et la jalousie donc jalousie mpona nini parce que quand quelqu'un a la haine ou la jalousie contre son frère sache-le que malgré tout ce que tu peux faire parce que nalingi koyebi biso eloko moko na kati ya introduction na ngai na expliqué eloko moko que soki moto ayini yo na motema na ye mobili okoki kosala nyonso yo olingi na vie na yo okopesa yo kolia okopesa yo komela okopesa bavoiture okopesa bilamba nyonso yo olingi mebi elobi ke oyo ye akanisi na motema na ye oyo ye abomba na motema na ye yeba malamu ke eloko ye atie na motema na ye akokokisa yango akosala yango kaka akosala yango voilà pourquoi esengeli na biso tozala mayele tala David ntango azali kovivre na Saoul malgré David azalaki na problème na Saoul te malgré bolamu nyonso David asalaki mpona Saoul oyebi yango malamu bakebi tumba royauté kibokonzi ya Saoul ezalaki menacé na bafilistin moto akoboma Goliath azalaki te mais David atelemaki akendeki abundaki na Goliath abomaki Goliath Saoul alobi bon lokolo osali boye nakopesa mwana na ngai kobala ye apesi mwana na ye abali ye bakebi tumba David akobwaka flèche na ye 10 000 bakwei Saoul akobwaka 1000 bakwei ntango bazongaki ezalaki pasi mpona Saoul andima gloire ya David zuwa ekotaki totalaki lobi abandi koloba lokolo bazoyembela ye banzembo oh David abomi 10 000 oh Saoul abomi kaka 1000 donc Saoul alobi lokolo bayembeleli ya banzembo boye etikali kaka bapesa kibokonzi etikali kaka azokaka royauté eloko nini so etikali mpona ye soki deja bazoyembela ye etikali kaka royauté bapesa ye royauté alors jalousie ekotaki kati na motema na ye alukaki koboma ye mais malgré tout ça David akuti ye alali David aye na bato ne balobi boma ye alobi te ngai nakoboma ye te ngai nakosima ye te malgré bolimbisi nyonso oyo David asalaki mais posa ya Saoul lokola ayinaki na motema posa nezalaki un jour kaka il faut aboma kaka David pour te dire que ndeko soki ebike moto wana alingaka yo te moto wana azalaka jaloux na yo comme on a toujours dit en politique il faut manger avec cette personne avec de très longues fourchettes il faut oser la mayele na moto wana il faut oyeba moto nini ozali kotambola na ye position ya motema na ye ezali nini mbala mingi toza naïf parce que moto azali kosekisa yo moto azali kosepela na yo mais soki oyebi ke moto wana azala na position moko tranché la Bible dit c'est le Dieu qui connaît le cœur d'un homme et le cœur de l'homme est tortueux par-dessus toute chose. Voilà pourquoi jalousie eza eloko moko ya mabe ndeko ntango ozali komona ke zuwa ebandi kokota katikati na motema na yo obandi koyina frère songolo sœur songolo mpona eloko oyo nzambe azali kosala kati na yo banda kobulela mpe kobondola sifo kokila banda kokila senga epa na nzambe te eloko wana
elongwa na motema na yo. Et jalousie ekufa katikati bomoi na yo. Koyina ebomaka. Tala ba pharisien malgré basambisaki Yesu bamoni eloko ya mabe Yesu asalaki te, mais lokola bayinaki bango bakaka boboma ye kaka makila na ye koyaka likola moto na biso. Pilate ba eloko nini ya mabe asali na sambisi na miso na bino, namoni eloko moko ya mabe oyo asali te. Mina ko boma ye pona nini lobi boma ye kaka. Parce que jalousie ezali na mitema na bango. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, ne te laisse pas tromper par des gentillesses, ne te laisse pas tromper par des sourires. Il est vrai que Nzambe a battu la rabiso, mais Seigneur lui peut monter au mot sanini, omi battre là, la carte na vie na yo. Donc on a un canal Proverbe, Proverbe chapitre 6 verset 34. Proverbe 6 verset numéro 34. Bible Lobini. Car la jalousie met un homme en fureur. Il est sans pitié au jour de la vengeance. Ah, vous voyez que Zoua et Tchakamutu na kanda. Et Dieu le dit que le collègue Tchakamutu na fureur et le dit que mon collègue vengeance. Mawa et Zalakate. Aujourd'hui, on a ça na munga ni mawa azotira moto poison. Et puis que moto na pesa na mwasi, moto na sana bana, moto na pesa na famille, mais mawa ezalité akufana eka. Pe mokola matanga okomona pe alati kazaka ayena matanga wana azotala yona serke ndingo lali musoza lui kuchole uzako cha mondoko. Mais on dirait qu'il y a opumba peteli pa olele kanzela wana jalousie eza eloko mabe. Mwana na Nzambe kulingate zuwa ivana kati na yo. Biolobi pambola moninga na yo. Sala na moninga na yo oyo lingi basala pona yo. Soki olingi ke yo opambolama. Yo lingi ke vie na yo ekene liboso. Yo lingi ke vie na yo échanger. Yo lingi ke vie na yo za prospère. Yo pe na ndenge na yo banda ko pambola moninga, banda ko poussa moninga ete akene liboso, vie na ye ezala prospère pe Nzambe akosala nini akopambola yo. Nzambe pe akosala makambo katikati na yo. Mais ce olingi moninga akene liboso te, yo pe na vie na yo okende liboso te ata ndenge nini. Parce que biolobi oyo sali pona moninga yo pe bakosala yo ndenge wana. Ta olingi ke moninga akene liboso, Nzambe pe akosala ke yo pe okende liboso. Na mokanda ya 1 roi, dans le canal 1 roi, en chapitre 21, un roi, dans le chapitre 21, on a une histoire de Moutoumou Rabbeinu Nabot. Du verset 1 à verset 3. Après ces événements, voici ce qui arriva. Naboth de Jezreel avait une ville à Jezreel à côté du palais d'Akab, roi de Samarie. Akab parla ainsi à Naboth: donne-moi ta ville pour que j'en fasse un jardin potager, car elle est tout près de ma maison. Je te donnerai à la place une ville meilleure. Ou si cela te convient, je te payerai la valeur en argent. Mais Naboth répondit à Akab: que l'Éternel me garde de te donner l'héritage de mes pères. À partir du verset 4, Akab rentra chez lui, maussade, et furibond à cause de cette parole que lui avait dite Naboth de Jezreel: je ne te donnerai pas l'héritage de mes pères. Il se coucha sur son lit, il détourna le visage et ne mangea rien. Bozomona zuwa ndenge zalaka eyaka d'abord kat na kolula. Bien le but que mutu abengi Akab azaki roi na Samarie. Boyebi roi azaki na biloko ebele, azaki na bilanga vino ebele, azaki na oyo mutu akozala na yango. Mais pena ndako na yeso abimi na fenêtre na ye azaki komona elanga moko ya vino ezaki wana, mais elanga wana ezaki ya nani? Ya Naboth. Ezaki elanga oyo bakoko ya bakoko ne batikalaki parce que babengi yango héritage de mes pères, babengi héritage batata na ye o batata ne batikaki. Mokolo moko alobi Naboth na sengi na yo opesa nga elanga oyo ngai napesa yo elanga mosusu. Naboth alobi te, nako opesa te parce que ezali ya ngai te, ezali héritage papa na biso batikela biso. Alors non, soko lingi te napesa elanga mosusu toyokana napesa yo na valeur ya mbongo. Totala valeur wana nga napesa yo mbongo na place nango. Naboth aboyaki.
biolobi ke roi azongaki na motema na ndako na ye était musala donc nde moto oyo abeteli mbula mabanga azongi na ndako na ye alete odire eloko na ye eza le souci nyonso mpona zuwa parce que ndenge azalaki komona elanga na bota alingaka kaka ezala ya ye bato ebele balingaka kaka biloko ya bato mosusu ezalaka ya bon voiture wana soki ezalaka yanga bien ndako wana soki ezalaka yanga c'est bon mwasi wana soki azalaka yanga bien mobali wana soki azalaka yanga e lokola posa wana ezali posa ya mabe ekotinda ye asala mabe de façon ke ye arécupérer eloko wana meme lelo bato ya bitumba oyo tozovivre na kati ya mboka na biso baguerre banini nini eza kaka zuwa te nga nalingi place wana azali nga navanda ye alonga nga navanda ye asala boye nga nazala boye c'est ça mais zuwa eza eloko mabe eza eloko mabe e bible elobi nini Naboth aboyi kolia aki ovanda ndako mwasi na Jezabel mpe aye atuni me ndenge nini namoni mobali nanga ovandi mawa boye ono voilà nabengaki Akab nabengaki Naboth po apesa nga elanga wana ya vino alingi te yango wana mwasi nalobi me yo oza roi obi oza roi te tala conseil bazali kopesa yango wana lobaki bamama na bandako boza na rôle monene ya kojouer kati na mabala na bino parce que vous êtes le premier conseiller ya bapapa na kati ya bandako na bino conseil na yo eza motuya koleka conseil ya conseiller oyo mobali asalaka na ye donc c'est à dire que tu dois jouer un rôle très important au lieu mwasi alobaki non eza elanga na ye et puis à répondre le bien que eza elanga bakoko na ye batikaki yo mpe oza na elanga yo mpe oza na nyonso c'est inutile osan faire na eloko oyo ezali ya yo te mais mwasi alobi non komona mpasi te ngai nayebi ndenge nini nakopesa yo elanga wana odire elanga ngo ezaki ya ye alobi ngai nayebi ndenge nini nakopesa yo elanga wana bible elobi ke basalaki mouvement moko mouvement wana basalaki batiaki na bote liboso batie bato ya corrompre bango bokoganga oyo toyoki na bote azofinga nzambe azofinga roi azali kotuka boye na boye bato abambai mabanga akufa bible elobi ke basalaki yango na bote oyo ayebaki likambo te babetaki mabanga akufaki kwani parce que zuwa ene ezalaki na motema ya roi alingaka azwa elanga ya Naboth voilà ndeko bato ebele bakoyina yo mpona eloko wana yo oza na yango mpona likambo oyo nzambe apesa yo mpona lipamboli oyo nzambe akitiseli yo mpona libala na yo eza na kimia omwa baseme bazali kobalonga kuna alesa mobali biloko asalela ekisi te bazali kobundisa yo mpona eloko oyo nzambe atie katikati bomoi na yo ebilo elobi nini Naboth asalaki nini akufaki tant Naboth akufi mais nzambe oyo alobi ke à moi la vengeance à moi la rétribution nzambe ayebaki combattre pour na tine tali Naboth alobaki ni na Akab alobi Akab lokola osali eloko ya ndenge wana moto nyonso ya libota na yo akokundama te oyo akokufa na zamba bandeke bakolia ye akokufa na mboka bambwa bakolia ye na kobala ye libota no mobimba ebibe elobi mpe esalamaka ndenge wana mokolo moko Jezabel azaki na fenêtre ya ndako na ye azaki kotala etango azotala wana mbala moko alonge na fenêtre akwei ntango akweyaki wana bambwa bayaki baliaki ye ntango bayeko mpo balokita ebembe bayeko kota etikalika motu bambwa balei mpona parce que nzambe avangeaki voilà pourquoi bible elobi ke à moi la vengeance à moi la rétribution yo moto ozali mwana na nzambe na kati na bitumba na kati baproblème oza nango na bacirconstance ozali kotraverse peut-être yo moko ozali komitungisa yo moko ozali kolela na kosala ndenge nini balingaka ngai balingaka nga te tika nzambe ye abundela yo lokola abundelaki Naboth. Dernier verset na biso tokotanga na mokanda ya cantique. Tokotanga na mokanda ya cantique dans chapitre 8 verset 6. Cantique des Cantiques, chapitre 8 verset 6. La Bible dit: mets-toi comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort. La jalousie est dure comme le séjour des morts. Ces fièvres sont des fièvres brûlantes, une flamme de l'éternel. Biolobinini, la partie B, la jalousie est dure comme le séjour des morts. Oui, pour la jalousie est dure comme le séjour des morts. Séjour des morts sont moutakoufé à Kena Kunda. Et si akubimisa ete ataboleli na bino ndenge ma miso kitinango jamais mutu wana akubima te séjour de mort kokanga ye et de même mutu aza na zuwa ata akangi mutu ozali kolela. J'ai eu des témoignages
Okolomona kaka sona ndeko moko kala. Abisina pasteur. Bakangi mutu wana bake na ye po baboma ye. Mutu na bandi kolela. Alobi tala nazanga moko, nazana bana autant, nazana mwasi, boy malgré kolela mutu wana. Esala libango eloko moko te. Po balingaki kosala basala ka ya mokaka. Pour te dire que jalousie eza eloko moko ya mabe. Yo mutu za mwana na Nzambe kotika esika te ete zuwa evana na motema na yo parce que zuwa soki evana na motema na yo zuwa wana ekoboma yo zuwa wana ekomemela banzela mabe basi ebele batiela mibali ba poison mpona zuwa mabala ebele ekufa mpona zuwa bafamille ebele ekabwana mpona zuwa bapouvoir bani bacoup de tête ezali kosala bitu ezali kosalama mpona zuwa nyonso wana ezali zuwa yesu soki akufaki mpona zuwa voilà pourquoi yo ozali mwana Nzambe éviter zuwa na motema na yo oyo apambolami pambola ye oyo atombami tombola ye à chacun de nous moko na moko kati na biso aza na temps na ye moko na moko kati na biso aza na tour na ye moko na moko kati na biso aza na ngonga oyo Nzambe abongisa mpona ye. Voilà message na biso ya lelo bandeko ya RTP tosuki wana tokolanda yango susu lobi mokolo ya lobi tokotala nini Nzambe ayebi kobongisa mpona biso. Ciao, que le Seigneur vous bénisse. Merci, au revoir. Bandeko balingami bandeko ya radio télévision puissance bazali kolanda mikolo nyonso mateya tozali kopesa na mikolo na mokolo na tina etali ndenge nini kolonga banguna na yo tolobaki mokolo ya lobi esengeli na biso mpona tina etali kolonga banguna na biso eloko nini banguna na biso bayinaka biso dabord mpani banguna bazala kati na vie na biso tolobi ke moto oyo abengami monguna azali moto oyo akotikala permanent kati na vie ya moko na moko kati na biso banguna na biso bazali ebele bato ebele bazali koyina biso po te Yesu mwana na Nzambe bayinaki ye babetelaki maboko te pe ndenge moko yo malgré bolamu na yo malgré nyonso okoki kosala moto moko te akobetela yo maboko moto moko te akosepela na yo malgré nyonso okoki kosala parce que Yesu babetelaki maboko te ye moko alobi soki basali oyo na nzete ya kokauka na nzete ya mobesu plutôt bakosala nini na nzete ya kokauka donc biso tozali kokola banzete ya kokauka